Capage TV. Capage TV. Quel que soit ma bé oyo, grâce à ça, topé, batubalobara salaki, topé nengeni, mais pour na likambo salama entre yena, les types, c'est une délivrance pour elle. Ok. Il y a certaines séparations dans l'Ibala, c'est une délivrance pour l'un ou pour l'autre. Parce que la délivrance ensemble est insondable. Ok. Il y a beaucoup de la fautif ou fautive, mais ça délivrance non. Il y a beaucoup de choses qui sont libulu ko ela ko sekete peut-être nza ma permettre ko ela libulu pas bimisa pas tombolai. Amen. Pour place ça là qui a soin ko lo monete mena libulu comme salité e ko tinda nza me ponza mazo ka muto bato babwaka. Amen. Condamner ce ko tata. Tata pe nengeni. Yo ka siko ka bona mo sobali pe mbala moko. Na Bible exposé tout la qui si position c'est que linga qui était. Et ça ko ndiko ya ke loko mususu. Ndeko Deborah o ya uti ko bota. Bravo, félicitations. Et ça couple fêté à Batumsus. Au moins de persévérance. Koyo kabaninga te ko internet te. Mais ayo kinani Nzambe. Monsa Musique et Primus présente le concert de l'histoire. Le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG. 25 ans après. Ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au Stade des Martyrs à Kinshasa. Venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG. Ya Bisso Wenge. Prix 5 000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Namoni voiture manœuvre. Nandimi numéro na musala pour namoni condition mikolo sans moto mawato. Na édition na ba droit kiné. On va dire bon. Na édition ma sécurité. Solo solo ya bo et les voitures les autres na l'État. Tika ko yé benza base d'abord consommation. Moins. Souka na moto dance. Abi basi na bibai. Mutu tutala nos habitants de pesa. Na kaja la République démocratique du Congo asa unique. Asa presque ma province nyos. Yo mona mama zo ko ba. Zo moto cascol. Bunda na moka 6 mois. C'est la mariage que les gars d'éviter. Pas un moto. Oui. Comment se le. Il faut une ammonie na
mata moto et comme ça ngate okufa na nzela tani mobandiwa mbasta bibali tout à opousa mais simbi facilité facilité et puis badora vraiment elekelinga na mona na moto et flatenga ko bandalelo na tiki makama na ko na moto et puis moto ni casco oh toi c'est au kamata de quinoa jeune garçon qui kokola tika makaba gauche droite oh te boulot ya boy combat de bon biso te moto ya boy et puis nous moni amour les un modèle pour sachet internet oh to pour ça moto yo kanga les un ya 3 pinets mais 2 pinets en plus là aussi quelqu'un na 4 capitale les un na croisement qui boga ça na barungu numéro combien 33 voici na prix ya bien et simbi na yo en tout cas tout yo aki Capage Télévision, merci d'avoir honneur sur l'Andarabiso. Vous avez belé pour l'Andarabiso, vous pouvez s'arabiso vraiment. Batana bino et surtout pour la prédication, pour la malène d'ici, mais à Pambola bino et belé. Balobi, tous rappels à privé. N'y a pas commentaire raté. Tous rappels à privé, tous rappels à numéro pour au niveau de la prophète Janel au moins au début qu'il y a un comment dans commentaire au bengue dans numéro to chaka au soli na yo ngo ko la capage et lo moro lo ngela msuso pese conseil to tourner loko soit numéro comment on a privé et ça là vraiment bientôt changer mentalité na biso et puis to respecter ba inviter surtout et ça la biso vraiment bien biso to ça la biso ba page té biso to chaîne il y a télévision Siko sur YouTube bobinde to ça la mam na biso na ba nord mais merci na ba partenaire nyonso ya biso na ba obaya kana ba obazo kende ba opa lingi la musuba clip ba na bango visibilité kaka yelo ono nyonso olingi toza vraiment disponible pour na bino merci na ba sambela rapport na biso pour na biso e belé bo soutenir biso ya aimé ponda mali azana Kinshasa nzambe ya pambola yo en tout cas merci na José Moulumba le Bogard de Birmingham moté maman Beni Barça ya José na invité ceux qui s'entendent ni fona la na WhatsApp merci na ba on soit soutenir biso papa Dior merci na ba o nyonso vraiment bazana biso elongo nzambe apambola bino makasi et puis ba baso benga ntoma et ça rappelle bien on sali émission na mutu habite capable émission na pena balanda ki yango biso to sali ata to sali 1000 vio 500 to a besoin vraiment de bat basimbama pour ba vieux ezara na eloroté to ce qu'on appelle na 1000 abonnés 1 million d'abonnés momo na kala msu 1000 personnes batali donc ezara nzamba simba batu après ça va tout confiance on a puis envie wana ya kolandela ba émission surtout éducative et au ça la bien to bi kebino bolinga ba base trop to ça vraiment toute communauté congolaise na buzz so tshaka indaki kendaki en tout cas boza makasi ali boya e biso mboka so bonga kuna e bato este kuna te biso moko non to changer mentalité tous en a bon moko de Congo e kendi bosto boya buzoba to boya rapena mambo mabe tellement ils ont privé makasi donc ata bato sala émission malamu boko tala te po boza kuna e indaki moi sinani kinganja bali nani boya sate totala o ezali bien pour na biso oh tokotike là-bas na biso est-ce on va nanda ku mama yo mwana so sala na YouTube yindaki est-ce que yo maman ko sepela donc to zala vraiment bien et ça la biso bien prophète Jano Boni santé bien. Très bien maman Cynthia. On va bien trop bien trop bien nzambe apambola to bandana prière et puis to bandana ba sujet na biso nzambe tata ngonge koki ya masolo ya biso na yo masolo tata na bana masolo ya bomoi masolo ya délivrance masolo ya sengope ya kokumisa nzambe par rapport à makambo azosalela biso kamba biso ne bandeli kino na suka tia biso maloba na munoko ndenge lobi na Jérémie otie maloba moto na munoko na ye enfin kakende kosala nango musala pambola mosali na yo Cynthia Kapashi tika ete maemanso ekoloba manesiko oyo édifier bato bazolanda biso moto na motu a se retrouver mutu na mutu apambolama babeli pe babika o bazala ba problème bazwa pe ba solution o azaki na likambo zo déranger au travers cette émission kolo ya maloba otozo loba azwa solution topé ba directive ya bomo na ye jinga biso na makila na yo na kombo na Yesu Kristo amen amen Thomas tu bandeli sous bonne évolution église et ba na nzambe ça va ba na nzambe tout bazo kende très bien bazo tambola très bien makambo ezoko bakitoko ba surprise ndeza ibele oyo nzamba zo tshana nzela na biso po tolingi to innover lisusu pona makambo ya itonga ya église po innovation penezo zala te na ba église mingi comme le rôle comme eloko moko mais tolingi to changer manière ya koluka elongi na nzambe c'est-à-dire bato bakozana na bango ba ye prière
mais prière wana ezomema maselo mingi Saint-Esprit pe ba directive ya molemo santo et puis kozala mingi ba toujours préparer ba nuit de prière chaque vendredi to bando louer ba salle tozana bato balobi papa na bando louer salle so pe mutazolanda biso à partir poto a contribuer pe nango salle wana combien au 250 bon ça va chaque fin du mois na bando tina bo ba salle wana bo sala ka ba nuit de prière ya ba délivrance ba nuit de prière puissante omoni même mokambinanga papa on a le kana sama colonel pesenga conseil wana abiyo sala mingi ba nuit de prière mais à délivrance donc il avait compris tu vois c'est mon papa c'est un père aibi que moi dans la likaba délivrance paye sakoli mingi na butu parce que ba vendredi na ba nuit de pain kolo se manifesta et na pamboli ba tumingo ba so benga mama Cynthia vraiment nzamba pambola yo amen ba makambozo toucher ba requête ba sujet aux opesa c'est très profond trop même je dirais. Et aujourd'hui, Bato Belé va se retrouver dans Kati, Yaba, sujet wana. Et par l'aide du Saint-Esprit, Tozo Pesa Bango Babiano, Obasa Kopambola. Voilà pourquoi nous on m'appelle. Et Belé, et Bato Bazo Benga Bazo, papa Zongela Bamakambwana pour éclaircir Bisso. Et là, que ça la passe, c'est ça. Moutaro le Katoboïté. La Bible dit il y a un temps pour toutes choses. Mais tu comprends le kate kato se kakato mon abafititi ba to ba bundi ba betel ma kofi totali. Wana ba to bazo tala mingi. Mais o ezo ya ba éducation moko constructive. O eza éducative batu ba olanda te ezo sala participer mawa mais toko senga na batu ba meka pe ko boka lisu na makambo to pe mayeto lobaka e pesa ka bombo moto na nzambe omona ki batu ba marcha ki pona mahambu ya mboka na Goma je crois bien batu ba marcha ki ba mama batu et tout to moni pe mahambu eleki na parlement na kangisango nyoso pa Molière na papa na biso mboso voilà. Et tokolobela lisusu batu balobi to na kota ko na côté wana po ozaka na vérité polele wenge na martyr babeta pona nini entre temps batu bana est bino ka be mission bino ba pasteur ka mahambu ya côté à terre est vous mona mahambu eza na est te selon mingi batu bazolo bango eza diaspora oki koloba nini na nyonso wana na actualité politique wana na kangi biloko misato lobi na kena ya liboso ya marché ya mibale ya papa mboso na Molière ya misato ezali ya wenge OK tozo kene d'abord na o etali likambo ya marche mama Cynthia marche nyonso ko salama na Congo pour le moment loba ke marche nyonso ko salama ya modèle tout ngai prophète Jano na za pour pe na za contre mukonzi nyonso ya koloba marche zalati mukonzi ya koloba to bomba ba vérité te parce que eloko so lekelanga ba député ya est baza mais ils ne disent rien ba konzi ba ministre ya est okoloba langa teke bazate bayali mais bazoloba eloko te bango nyonso tozomona mukonzi mboka bandinde koloba hein abandi koloba mais bango nyonso dans l'ensemble bazoloba eloko te soki ba population biso peuple to komi ko marché muta ko telemela biso aza suspect eza voie légale ya ko sala trouble te mais ya ko marché soki pe to se révolutionner kaka ponkolo ana 1000 systèmes ko utiliser ba to pour délivrance ko talamboka tangu voie ko telema ya marché ya ko sala makambo na lobaka na yo mutu moko te na mboko yo aokanga yango ya mupepezo bima soki balobi oboy mama basalaki basalo bakosala pomboka na biso ezara na situation topé na période de zoko traverser ya mabe mais maman Cynthia ba ke zana agenda caché ya nzambe omoni face be ya nzambe ezali jour ko inda mutako yeba zate na webse loko moko oyebi ke na 2016 babimisaka loi moko banga ba chango ekota en vigueur loi ya koloba ke basala soki makaba ba recensement soki nini o batu ba se souleva kana Kinshasa na 2016 si je me trompe pas 2016 o esalamaka partout na Congo au même moment na tindaka bato nde makambo ko salama contre ba Rwandais o bazobundisa mboka et ali kamba mboka ezo kende mais ba konzi ba otala il y a un discours où il faut la tenue pour la population comprendre que ba konzi pe ba na souci ya mboka kende te mais tango bato ba okanga minoko ba ofanda ba osaba sembla moko boy toza ba intellectuel to tangi to leki na bande le koto comprendre déjà quelle est leur pensée leur bango banali les autorités de ce pays on connaît leur pensée banda magobe banda tisiko ba okosa bana mikete to abato maternalité on sait voir les choses c'est déplorable ça fait trop mal ya on a que moi je suis prêt ya ko se sacrifier pour mboke zolobiko nga pe ONG na zotelemisa eza somo et na nzela ONG ona na koloba tout o na peso bakoyiba na peso nani dénomination ya ONG na koloba ngo qui me délivrera
qui me délivrera. Bon, mon logo makamnyos, na osenga na batu nyos surtout na diaspora bo soutenir prophète Jano. Na bimisa na sala ba notaire yango omoni to sala makamnyos et que notaire de ville na légaliser ONG na ZUF 92 na tiango qui me délivrera point d'interrogation. Et to sala musala et ya liboso yango na donc naza pour population et marché. Naza pour s'il faut se révolutionner na ba sens moko boy o ego senga ke to bomate to piété mais to se révolutionner kaka bola muki na tongo bo boy et salama pour mboko soit délivrance. OK. Ya mi balé to ke na makambo na papa molere za soni pemao. Bon, je crois que place ya koloba basa l'échange de parole les place to yo kabatele mabacha lwa moko boy po bam ata mapekita. Mapekita papier mouchoir 500 francs 400 francs papier mouchoir et comme cher na auto soma 500 alors bien na 100 francs et tout na tike les 500 ba comment ba jeune voilà donc esa distraction et en plus papa Mbosso il fallait que papa Molera soit responsable so ningo sala reproche na ba place bongo et puis na ba TV il faut pas que sala ngo bon kolongolé na chair du haut de la chair le rôle à moi na muké. Il fallait que tu aies une idée, c'est ça la démocratie. Démocratie, on dirait. Mais ce qui a timbi c'est bateau le problème. Maman Cynthia, bazo ba ko timbi sabato ba makamuso ezole kanamboka mais obité bato basi ba timbi déjà na cessé. Na olo ba vérité tout na timbi la na c'est bato ba timbi na c'est. Donc c'est le comme ça passe mingi pour mon mboka niveau zoké. So tana nous président Assemblée nationale na député ne ba opota po ba collègue. Ba tout ba député. Mais on a Aza président. Si on a le niveau na bango na ndeba opotana, si on a biso petit peuple. Ndo moni mvuruku. Ya on a yebisa ko na lobby ceux qui mboka na biso Congo eza ndenge zo kene mabe, eza pour likolo déjà za kopola. Si ko bino bolingi ni nase. Bilo mususu bobo mbaka te mama sinti faut ko loba on ba yeba. Likolo exemple ezate bomo na se bolingi to sani. Ya misa tutoke na maramba wenge. Bon, ndenge batapoto bazoloba batubaya wenge bazomona wenge boye distraction mbokeza na guerre bango le batala makambo na est ndenge bazoloba te ole batala makambo na est bango kobina biso kambala moko bino babinela bino ebele kuna na poto ah égoïsme te mama Cynthia Zenith 1 Zenith 2 Zenith ya frère Were Zenith soka na ebeta mapi kuna biso atoloba mais tout ça on a été mais biso toloba wa te ya distraction ceux qui bango ba moni boye naza pour batu misusu na mona na poto balobaka boya na mboka poto bundela mboka ensemble bolo bela ndenga musika te na kangi parenthèse na funga la parenthèse pona makambo bande wa biso wenge mama Cynthia pona wenge musika ngai na zwa ngolo ko la leçon au moins makambo na vie batu bawela koloba mingi surtout les Congolais ils parlent trop. Mais ils sont incapables de donner la solution, même pas de leur pays. Je dirais même pas de leur pays, leur famille. Et Belo Mona Basala va commenter à ma béque, qui est dans la famille naïe. Oleli. Koleka. Mais il est incapable de repérer sa solution dans la famille naïe. Tu es incapable de repérer sa solution d'abord dans le couple naïe. Dans la famille naïe, dans le foyer naïe. Tu commences à chercher à donner les leçons pour Namboka. Arrête, c'est une distraction. Narolobelo au Moroboué. Au moni bawenge wana bakabwani pendant 25 ans si je me trompe pas. Na 25 ans wana mutu akufi te. Na 25 ans wana je ne sais pas ce qui moko perdant mwana. Ce qui mutu olandemisa contredire nga. Na 25 ans wana bangonyo surtout bazana bomboy. Mais biso ba chrétien, na bango pe ba chrétien baza parce que basa na nzambe bazana ba patient baza ba évangéliste kusangila. Ozona nga mama. Mais o ezotina sala bongo saka métier, profession, o nzama pesa ya musique. Boko boyela ngote. Ba pe ba satana te. Mais comment bango bata wenge, bata musique, po saki soko sali gafa. Munto bata mukili. Ndenge to benga bango ba pagano mais ba pagano te. Ndenge batu balobaka. Comment bato bozolo ba pagano bata mukili, bata musique mais après 25 ans basa basangani. Pourquoi Congola mona kaka pas ça mabe non distraction na biso eza distraction mais ça mateya na zo bisa bata diaspora bata poto bata Afrique partout na Congo prophète Jana Zoloba makamuso lingo loba ofongola monoko loba koloba kalikambo balobi baliaka ngulu litoi moko te kotala kape eloko lisu moko te tala na misumi mi baleza na misu 4 oui tu peux condamner mais au finish na sima nango eloko niza. Quel message est zoleka? Balingi baliki salabi so message nini?
Yo kanisi ba wengela bandeko wengela ba responsable hein? Et puis la plupart sont des gens qui sont stables. Sauf que ba lo ba no ba bimi le na musique te ba mila kisaka. Bango ba wengela zo mona ba responsable. Otani bandeko jibe ba wela tous ces monde là sont des responsables. Ba tangisi ba na ba école il y a trop cher na poto ba États-Unis ba fana ba sala o makelele te par rapport à ba na bino ba beta musique lelo. Je vous dis la vérité. Ya lelo. Donc ba responsable au senti ça bandeko blesse au fana ba o mala ke non sona mutu. Mais pourquoi Basangani? Pour dire quoi? Ça c'est un message divin. Moutako contredit le prophète Janon c'est son opinion. Mais moi en tant qu'homme de Dieu, nation on a angle moussous. Comment Batu Bakabona 25 ans? Et en plus, Bakabona ndenge nini? Bakabona mabe. Baswana, babana kutukolo bisanate, chose grave, pire encore. Bakome ko bakena na bajeton na banzembo. Ya makasi. Bazo bakela bajeton na banzembo, comment ki ba fanatiki ba bunda ponga na mwana bandal. To fani na bandal tangu bitumwa lezo salama. Bien que lolo to zana mbinza, mais to fani na bandal tangu bandeko mi balona oso comprendre mamna oloba. Ba beta na kapre ko kende ko sala ba émission na TV ba yeko bunda. Ce que ba moni porte-parole muto akiko so na porte na kuna et puis si problème. Ba inanaki. Et comment ki ba luka ba solisa bango zo simbate, ba panzana ki mabe. Et puis le lenge kan ba kambana ki, ba kambana ndinga mabe ba panzani, ba sali division ba kabana. Or nzamba linga ba to ba kabana te. Oui. Yami balé, bakamana ki mabe, mais le long de tozoloba, bazonga ni sou bien. Tozana ndeko paso ki azoloba bi bolingo to komi nango eleki même ndenge tozala ki kala. Pour dire quoi? Na kati wana na su message à pardon. Ndeko nanga ata mutu bo swana, biso ba chrétien. Et comment difficile pour moi ba passer na passer ba sona ki ba limbisa na ndenge wenge limbisani. To solo makamsusu. Wenge ba sangani mais tunanga biso ba passer to sangana wapi? Ba passer na Congo mona ba sangani. Ba passer na Congo kutu bazo finga na TV. Ba oketi na ba tribunal. Ba oketi na ba tribunal. Merci maman Cynthia. Ba funda no. Bazo funda na kutu metala wenge ba funda na te. Ba beta na pe makofi te ba bundi oto ki star moko koto na star koto ba bundi te. Ba passa période ba ki star na star ba bunda te. Ninga na zolo ba frère bazongani. C'est un message fort. Ba chrétien et le konzamba benga sangisa atali bala ne kufa mais si ça venait de Dieu un jour beaucoup zonga même monsieur abotibo soke utaki na nzambe mabende liwa mais tant que vous êtes encore vivant maman papa likambo e kamwana e beba kolelate reste calme prophète Jean lobi sois calme tant que tu es en vie ataba lobi bakata na l'état soke utaka na nzambe suka suka e kozongana c'est ça le message dans soke pa wenge. Yami ba le message du pardon. Place ba sengana ki ba pardon toyebi. Mais ko sangana na bango la ki se ke bato ba si ba sengani ba yokani. Ezala message ba chrétien to zo lukaka na vie. Place makambo salami zoaka mingi ya malamu ya mabe bwaka. Mais bato ba koma ko zoaka ya mabe. Ya moni bo kende kaka na mabe. Thomas merci toujours continuer na yo et simbité. Ba chrétien ba zonde ni po ba lobi pe côté. OK. Papa na biso mai ki pe ndike zo préparer ngala mona ke o dala na bate. Asa papa mai ka saba bate. Surtout pas bimisa banzombo chitoko. Ye pas ko frapper. Tala au niveau. Bana na nzambe. Bana na nzambe. Wengete. Bana na nzambe bazo boke na ba jeton. Na nzela banzembo. Totika muta ko juger bato za nzambe. Botika to fanda. To intimidaka bandimité. O pasteur obete. Juge ya solo mama Cynthia. C'est Dieu. Déplace na monya ko lelo, c'est Dieu. Pour comment on voit qu'elle a battu jeton na nzembo. Mais o pasteur. Bon, na ina ce qui sabandimi muke. Ba so ba beza on ka témoignage za jeton te. Témoignage ba beta na nzembo te témoignage ko yebana. Bible dit que celui qui a de l'intelligence calcule. Na mukanda na biso apocalypse. Yana makambo soki Bible lobi o azala mayela sanini. A sosola a calculer a comprendre. Ndeko na biso moko abetaki ekotite. Ekotite. Biso pete obimisa esimbite. Esimbite. Kasi mama Cynthia. Kasi to sa analyse. Ndeko abeti seben ekotite. Oh toyoka te toyoka ka mama. To sana kisasa. Ngana za jaba parce ngana yoka ka te papa. Lokuta luvunu mama te. Toyoka ka to fandi boye ozana salon ozana bana bazawana. Bandeko famille ogolo bateke na za pasteur le mola chaîne wana non wana ba nanya lokuta c'est de l'hypocrisie. Il faut face na biso batu ba yebaka. Ozomona batu ba yebi ekotite le koto tozui esimbite
mususu akoya alobi ekei te mususu akoya so azongi ezongi te mususu akoya alobi ebalani pe te. On est où là? Mais na pamboli nzambe ndenge ndeko alobi eza nani na ye bafanatike oyo bafingaka nga oyo balobaka yo mpo nozoloba boye te nazoloba boye mpo yo mpo oyeba eloko te yango wana yo mpo oza trop charnel okende kaka kuna. Donc eza nzembo ebimi mais bato bakritike trop bato balobela ngo trop eza pena na mabanga na kati même bato tu bacomprendre donc eloko koexplike eza te mais yebaki ndeko Mike mpe akobwaka encore ye mpe abwakaka Mike soki alobi abwaka ndeko wana abwakaka mais mpo oyebaki abwakeli moto ya pasi ebo oyo lisola motema yango ya nzambe oyo ya Mike ya majabu ya lisola motema kumama papa bon nga nalobaka yango malgré mwa kao mpo esimbi te kongola alinga bezi bon wana siko esimbi te kongola alingaka yango parce que kongolo moto abuzoba omoni congolais amuta buzoba congolais buzoba makasi so moni congolais na buzoba te c'est que ça grâce nzamba sali congolais za na buzoba te c'est une grâce je vous dis la vérité congolais na buzoba te c'est une grâce so congolais linga place buzobeza place batu ba obeta na kofi boboki le mutu jeton nde bango ba sepe omonte mambo bielo bana pamble me bimite merci kapa mole ba pimisi yango no moni balingi yango po mututu na minito aobakela muninga na esi esimbite e comme le roi mbeli e bata bo sali bo me esimbite mama e tshela no Moïse tshela esimbi mama e tshela no toyeba ne te voloaka omona o mobala na yaki asaka na vina nga omoni ke simbite mama e tshela no Moïse na biso mbie abeti ba moko esimbite donc bazoyemba nzembo na buzoba mais kuma mama mutakoyemba ta na adoration avant banda prière mutakoyemba ta na adoration avant banda prière donc c'est un peu ça. OK. Merci Thomas tout ça que mission mon aya talk show balubai ba fille balobela ki pe Madebo Lukao comme on est yangwana Lukao c'est Lukao ça qui problème na olobela ki yo côté na ki ba ya bomalibala te Debo yangwana comment les a olobaka mobile ba filma ki o filma ya fille ya chanteuse chrétienne. OK. Yo lobaki on dirait ta la permission là yo ba conseil au pesa ki en tout cas yamba yango to boni auti kobota moi photo na mobile na en tout cas initié mobile wana kaka ka mobile wana yo ka conseil obaki boya papa te maman Micheline par baki eza mahambo yaka to tchongo pe entre parenthèses c'est sa question to exemple exemple à PCP na bana basi pona mahambo ya ko gérer mibali mais tout monde a zo percuter l'internet pour nga linga na ba vie privée ya batuté mais zo sala vraiment passe mutoto mona kibiso soto kendaki surtout nga pe na zaki na mariage wana ya mobali ya grâce tout le monde soit se remarié yo za moto yebi ba choc ya divorce yebi yango pena bien la minute o atato koloba ke leki na biso grâce à zoloba te mais en tout cas ça la pekara bien te bato pe bazala ba internet pas mekape ko diminuer moi ba émission et au ça vraiment bien te surtout pour na libota papa réaction ya ex beau-frère na biso comment na lisusu ba photo même habillement même bablo mo ka ya bongo pas même une année akei lisusu ko bala okoki koloba nini mpona yango episo conseil opesa et pas mwana na yo obeta banzondo yo kotoloba yango deya depuis kala oyo ekomi grâce lelo olobaki yango depuis kala jour omonaka ye keba batake kozala ebele kaka bato misusu barecevoir prophétie na mwa likolo mais oza quand même moto olobaki mpe osambelaka mpona ye okoki koloba nini na minute oyo quel que soit mabe oyo grâce à ça topé bato balobaka salaki topé ndengeni mais pona likambo salama entre ye na les types c'est une délivrance pour elle. OK. Toute séparation n'est pas mauvaise. OK. Il y a certaines séparations na libala c'est une délivrance pour l'un ou pour l'autre. Na bandela. Bandela. Biso peto kanga. Na solo babolanda. Grâce à ce là parce que o salama yona les types na bof grâce à na zolo bango siko ma fille comme un prophète jana zoloba o salama na vino ezaki délivrance so délivrance nzambe ezala insondable. OK. Yemoko poko za la fautif ou fautive mais ça délivrance now na pèse exemple Samson azaki fautif pardon Moïse abomaki égyptien na kata palais royal le fait de tuer c'est un péché, mais c'était la voie par laquelle le Seigneur pouvait l'écarter pour l'utiliser puissamment demain.
et pour l'élever. Amen. Amen. Donc, il a fallu à ça la bêtise. Tu vois, péché prophétique, bêtise prophétique, quelque chose qui est prophétique et qu'on a nzela mabe, mais lobby pour la gloire en ça. Amen. Ya wana mutu so kwena libulu ko ela ko sekete peut-être nzama permettre ko ela libulu pas bimisa pa to molai. Amen. Pour place ça là qui a so en kolo monete mais libulu comme salité et côté nzama pour nzama zo ka muto bato babwa kaka. Amen. Kola, merci cher Saint-Esprit, je sens une forte puissance. Kola zo ka muto bino bo soude na kata libulu pas occasion. Ya wana moni mutu so tambola sans péché. Sans combat et à ma bé, au commis à la merci du diable. Dieu s'il veut t'utiliser, il n'utilise jamais quelqu'un mouton à 100 places à ma bé. Nous avons tombé la mouton à 4 humiliations. Ozoyo comme maman dit. Mouton à 4 à ma bé, nous avons maluka. Amen. Mais mouton à net, nous avons zoloté, au zolo wapi. Il y a un moni grâce, t'inquiète. Excusez, séparation des acquis de délivrance pour nous. Amen. Pourquoi je dis ça? Parce que bilembo. Amen. Bilembo yango etalisami. Maman, na yebi pasiwana. To yebi divorce nenge sala. To yebi séparation moi sina mobali. Si seulement si ezala ki libalo nzambe na benga kyam. OK. Si seulement si obi lobby avant-hier na musala na biso na ke ko sala contrôle ne to sala ka mikanda na ke quelque part. Na comme un établissement moko munene na komi ba yambinga inspecteur ça va oui ça va to solo to sekana. Moni mutu mo afandi. Mutu na zotala nga tu vas partager na mutu pas bi kana musala nzambe. Apesa nga na requête. Na bonde la ponene les réponses. Na moni mutu moko afandi a omeka lipapa basi. A ozo lipapa basi azolata. Ozolata lipapa mwasi. Mobali ameki efandi bien. Sikoyo na otala e. Na ebisi la dame inspectrice on a zaina wana. Tu regardes un peu. Ah ouais, inspecteur, regarde, talent, comment il est en train de faire là. Totalement, mais comment il peut chausser sa patte à nini? Yabasi. Or, te poser cette question. Pourquoi Ozola ma papa basi habité papa? Et ça moi sinanga. Nabi mais moi sinon loko abi papa ngana moi sinanga toza lokolo moko. Na bi papa na mona ba tu numéro moko lokolo moko te musu se vimba abi papa ndenge yange vimba ndenge ya yepezali. Asomela moi sina yeba sapato amekaka. Ce que simbi aussi mapé kuna. Pour dire quoi? Otolobaka moi si on a topé mobile on a ça qui lokolo ya sapato na yote. Maman, il y a un bateau wapi libala na bonga lokolo sapato na. Alors couple pareil. Ata bakabwani. Soki bakabwani. Comment quoi bala et comme un problème. Pourquoi? Parce que ezala que loko mo sala passe et puis ça prend du temps et loko eza yo. Ça prend du temps ouais. Oui oui ezora temps. Moni mais sapato eza yote. Soko mekango lelo. Lobi comme ça lo passe suit, il faut longola. Osomba papa na nzela. Ozi na nzela sombi osali ni olati ta musu ya nzela nde lokolo na yo. Ndo moni loko sala meli ndeko na grâce a regretter. C'est que tata on ça qui lokolo na été. Et en plus na condamner ce que tata. Tata pe ndenge nini yoka siko kabona mo sobali pe mbala moko na bible exposé tout la qui si position c'est que linga qui était et ça qu'on dirait ya ke loko mususu mais grâce au kuti tala botala ka vio mutazo mener libanda te mais botala ka mingi loko nini nzama tana kati ya mutu wana. OK batu misusu komona zo tamona na nzela bo mone mutu pamba nzoka na kati lobi nzama tya biloko mineno za mutu munene. Amen. Mutu misusu komone bo ana via kindumba nana biso ke mutu osala kindumba t'encourager te mais il faut faire très attention de condamner les gens si vite. Kindumba oebi circonstance nini tinda za ndumba te or diable tinda za ndumba po biloko nzama bengelai akoka kosimba ngote parce que soko za na voix kindumba trop okosimba lipambula ko te pa na nzambe te. Vraiment. Et c'est pour cela moni babilo comme sous moni grâce à kolelate kanga mon prophète Jean lobi nazo sakola pona grâce na lobo na omona nzamba lobi akene male na mona mona moi c'est mon maël azana ba talent a exploiter ka ba talent ata liso ma balibala te atika nyoso na maboko ya nzambe nzamba ko pese mama na libala poza na grâce wana libala auzwa mama na libala ya kimia ya pété pas comme ko bisa nzambe Seigneur merci soki na lelaka tango to kabwanaka na kanisa ka fin du monde nzoka yo saki na plan mususu ndeko kolela te Dieu a un autre plan pour toi. Amen. Ne pleure pas. Amen. Pona ndeko Deborah o ya uti ko bota bravo félicitations eza couple fêté ya batu mususu au moins persévérance ko ka baninga te ko internet te mais ayoki nani nzambe maman Bible bis place au koya qui télémasani. Après, continuer.
akoya kina mobile na, c'est-à-dire il y a eu un problème, mais elle a compris. Tu peux si ba message, tu peux si ba conseil à comprendre. Le long nzamba pamboli bango na moi na moi, or le banantate lobi moi na sali pambola côté pa na nzamba. Moi na c'est un bon signe. Bango na ba fandit. Mobile za moto. Moto pe na oui, oh mama Cynthia. Moto za moto. Moto ko ko ya lelo mama Cynthia ko boye te pa ko lelo. Ouais, te ya ende. Amen. Bendel lisusu. Bendel lisusu, oui, et surtout eloko eza nzambe diable abundisaka. Makasi. Moto na nzambe. Tozo kende vraiment bien. Moi si moi na Kenya a botina papa na ye. Oui, et salami na Kenya, ini Kenya ne la abotina papa babanda ko bimana papa tango zaki na ba 7 ans 8 ans. Eloko na ngala lo bayangwana. Tango zo Bible bi oya zo mona bolumbu ya tata. Aza déjà ko lakela mabe. Bolumbu ba boti ba mona raté. Lelo ça na Kinshasa partout. Batu bazo botana ba papa. Ba misusu kutu ba olobate. Yo ko mona muta botana papa, mais akia bali tonga bali a obotate, a mona bolom te, akoma malade. OK no botana papa. Mona mutu saso kisemi, mona na kufidini manière mystérieuse. Yo yebite na tenzo kanzamba longole na nini na mokili. Kwa za fruit ya soni ya péché. Et mutu nyo sasala inceste destination ça. Moko li felo. Et c'est le que salami papa botina mwana, babotina papa, bafana ndako na papa, papa remurkaka na ye, apesi mwana nemoko zemi. Et loko bongo ezaka bata science occulte, bata misala mabe, ozolanda nde ba occasionnera biloko wana. Et tant kaka baboti babimisi mwana na monde de ténèbres et comme un impact ya kosakanate. Et moi si abongo ce qui peut papa tiki abikende bala na yo, mobalo ya ko bala ye, ayebi loko ya ko zoate. Ayebi boro ya ko zoate. Ayebi moi so ya ko bala te. Moi si aza moi si. Mais tant que tozolo ba ayebi boro ya ko zoate c'est que zelo ko ese beba. Moi si ba sakana kanete comment moi so ki no bota na papa. Tant bota na papa c'est tout. Et c'est loko yo partout ko simbate mais soko ye na Yesu kaka. Soko se retrouver na likambo prophète Jana Zoloba. Obota na ndeko na yo. Oyebi et un adage mo balobaka les cousins sont faits pour les cousines. Ya kindo kipena. Et ça na ebe belé na Kinshasa ba bota na ba cousin, cousine, nga na ebe belé. Alors eloko bongo c'est inceste. Et si la kaka na makila Yesu. Na nzela ko pardon du péché. Ya ke pa na Yesu ako décharger yo. Ne te culpabilise pas, na ebe ke bozebele. Bazola nanga. Babota na ba papa na bandeko na ba yaya qu'on se culpabiliser. C'est le diable. Dieu a encore besoin de toi. Avec Jésus tu peux tout recommencer. Et puis il te fait oublier tout. Alors ne pensez plus aux événements passés. Pourquoi boza ko kanisa toujours mabe moko bobosala. Et puis ba pasteur ba zaso motoyer olongola ba zemebele yango zo non ne condamne pas. Lendi saye talise ka sous na chance tango e pa Yesu arobota lisusu mazonga na viona te. Amen. C'est un peu ça. Merci Motolanzambe tozo kende histoire vraie. Moi si moi qu'on a Luanda abimina mutakufa. Ah pena Kinshasa bana ko sama mingi ya ozomona batu su bazo kufa bafi ebele ba oma akufi brisque maladie ezomona na te makambo mama Cynthia Zoloba eza prophétie nzamba lobi na tongo kola mona yo mama nzamba bi na jano moni basi mingi ba kufa na Kinshasa brisque ma eza nde yangwana yo lobi e mona na te oui mais misala nango e mona ba mort en cascade ya ba jeune fille ba jeune garçon. Moi si wana akeko bima mutu na Facebook. Bino batu bokangama na Facebook, bozo so bibali na Facebook, na condamné na Facebook. Bozo sala rapport sexuel na Facebook, na WhatsApp. Bozo bimana mobile na WhatsApp, mobile na babimaka na WhatsApp. Na Facebook bozo samaka mutu. Atindela ke mbongo zo futele pe ndako. Asala ka pe makambutu. Na lobite ke mibali tu ba bongo. Yana batu musu pas so chance. Na nzela Facebook pe nzama pambola. Ba zape ba Holanda prophète Jano. Na lobi bango tout me ba mukie. La plupart des abatamabe, maman, mon balo azal mutu ezo sala bien, jamais ata bolinga na Facebook a osala tout beaucoup tana naï. Akolinga ye ba yo bien yo po ye ba ye bien. Arope so pe na famille na ye na kid po na libite ke ba famille yana batu mususu ba kenda bango tout poto famille mobimba oui mais ba cousin bazar, ba koko bazar, ba noko bazar. So ko lobino bango tout kuna te seki abotama kuna. Magam tout kuna or c'est faux. Bana basi bozoluka nini? Moi moi so na kamati azo komela na mobali et comme mukolo robala mobala ye. Ta mobala ya koti na ndako batu ba omona mobali te mais ya omona mobala comme lo baloba même l'hôpital. Hôpital ba soigner wapi ba kene l'église. Ba comme l'église ba ke ko sakola bi muto asala ki ne connaissance azebembe. Am takufa oui. Et salami na Luanda. Kalateao afutela ke pendako ebembe. Basi bazoluka nini? Muto yo yeba nini na TikTok yebi ye? C'est ça. Yo ka ko tinda ka invitation. Oyebi place ba invitation tinda ka na TikTok et place zo ko ndo koya. Est-ce que yebi penser mo ni satana o ya sanango?
oyebi ba astuce ya diable oyebi ba plan ya diable diable a changé ayebi ke bokomo kende kolia kaka nye azon mfute be botimbelije a changé tactique boyebi ke komo melisa bino mabele ya bambwa botimbelije na banyau a changé tactique ayesi ko na tactique nini connaissance Facebook atindelio atino na mbongo bien na zupe na mobali mbongo zolia bino pe basi bopusa bilia lia nzambe mama sinjanga mbongo mutu na bite na olia te mbongo zate olingo zate bakoma na eloko na slogan mbongo zate mbongo mke bolingo mke alors c'est que bino to na olia kitoko bolinga ni na te mukoni no kolinga po mbongo e pa na yo nde bolingo so mukolo mbongo yo zate bolingo zate du bolingo ezalaka te non bolingalité n'était so comprendre oui sans bongo sans bolingo c'est ce qui mbongo ezate bolingo ezate or c'est que bolingo ezalaka na ngote or bolingo basomba ngo na mbongo te bolingo utaka nde na motema amen ezaki ndoki o bana basi bakomo sala soki yango moni na osenga na mibale bazwa bolingo babomba na sima babimi bazwa mbongo babimisa solingo zo mwasi po mwasi komi pozo eka mbongo ouais yango no moni tika banyokola ka basi lelo bonyoko maka po bolingi lokoso mbongo bolingi mbongo bo bolingi bolingo te mukolo bozana posa bolingo botika konyokwa soka bo komi na posa bolingo prophète Jano soka to komi na moment ya bolingo na koyebisa bibali allez donnez-le l'amour donnez-le maintenant l'amour parce que ils ont compris que l'amour aussi a sa place dans leur cœur et dans leur vie. Vraiment. Et ce n'est pas seulement l'argent. Vraiment, en tout cas. Merci papa, toujours continuer. Message de M. Zali, discernement des esprits. Voilà, la Ningara, un nyonso. Bon, discernement. La caméra côté pour décortiquer les buissons. Discernement des esprits, dans le barayangoir, surtout discernement des esprits, dans le kata pour te développer. Au moni, le maman Cynthia. Moi, ça qui écoute un andoki. Ebembe. Moutakufa déjà. Na Luanda, yaza na Luanda. Attends, Kinshasa. Ah, peut passer belé. Belé. Mais si qu'on soit dans discernement. Tant qu'on a sorti de l'ombongo, mais tant qu'on a beau solo na oyeba. Oyeba ndenge nini. Na utai côté ya bino na lo bibu. Na mukanda ya Mos 3. Na 7. Bible zoloba. L'Éternel Dieu ne fait jamais quelque chose sans pour autant révéler son secret à son serviteur, les prophètes. Amen. Il ne fait rien. Ce que vous avez un prophète, il peut mener dans yote. Ce que vous avez un pasteur, maman Cynthia Landa bien ou à révéler au tête à sa grâce wana. Il y a une autre deuxième manière ya koyeba likamuso que ça. Amen. Et ça le lenge kani. Et ça le lengo Bible lobi na mukanda ya Job 33:14 le Bible. Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre, mais l'on n'y prend point garde. C'est-à-dire quoi? Ce qui prophète a zate, nous ambe à kolobelo na lolenge et belé. Ce qui moutou mabel nga solo mabe, abo maya salabwe, jamais moutou okokufwa, ou bien ko bela, ou bien ko zombas, ou bien maladi boko bakobo ke layo, sans pour autant que nzamba la kisayo. Problème na biso eza nini? Lolenge siko ya koyeba ke nzambe nda zoloba ndeza kapasi. Nanya kolobela yo. Yoko ba prophète Obwaka. On a raison kutana nde ya mabe ya malamu bayali. So kutana nde ni so kutana te Dieu va te parler. So que une distraction na ko discerner ce que ba ndeni. Oh comment mo bala zoti na ngambonge bele. Il faut discerner. Na mona ete na eba ete. Ni ne tobo ite nzamba. Place on a ce que diable roya. N'est-ce pas nzamba pesaka au-delà? Le diable va te souffler comme il soufflait Jésus. Na ngomba. Alors bien n'est-ce pas ça? Azo penser na ba verset biblique. N'est-ce pas il est écrit oh, tu ordonneras tout ce monde aux salades. Il non, il faut le mêler selon il est écrit, selon la parole. Le diable viendra, n'est-ce pas pasteur à Sakola Kilobi? Alors que vous avez semaine surprise agréable, mon va payer 50 000. Au coup, tu vas tenir 5 000. Le diable sait convaincre les gens. Mais ce qui va te sauver, c'est le discernement des esprits. Pose à la nango, basenga rango na prière. Batu bakoma okotaka ba prière akoloba pambolanga. Mais kotaka pe prière senga pe ba grâce. Senga ba grâce papa pesanga prophétie na discernement. Hein? Pesanga ngopo nazo obligé tena kende ke pas pasteur. Ngamo en tant que chrétien, olobeza biso ba Kristo. Tika ngamo ko pena koma na niveau ya koyeba kama kamunanga sans consulter un prophète. Sans consulter un homme de Dieu. Amen. Fungolanga makanisi pe misu. Au fond, bimbongo ba otinanga belé na moni suspect. Et puis mobala ngo comment zolo basa nga rapport na téléphone.
discernement des esprits. À la partie on a oboyi. Mais ce que ça muto biko discerner te. Mais mami. Muto to sengo mbongo. Ainga kango na mbongo. Tala erni na osengela. Na butu ba futa kanyongo te. Muto muso sengo nyongo na butu. Batu muso baza alala amona mutu baswana na na ndoto. Ini fo moni mutu aswani sayo na bomoto comme moni na ndoto. C'est que ma benyo sekoyolo na tawana ezali ye. Nzambe skona ngolu a révélé au meilleur pays. Subul kidiba. Tala kidiba te. Na kanisa ende mingi. Na kanisa ende mingi na bon. Oh amen. Na kanisa ende mingi te. Eza o kanisa mingi te yaya. Yende so pere mama Cynthia kidiba te. Kidiba te bana nzambe mikolo système kaka kidiba te. Discernement ça et ça là. Comment mutu mobimba soko zolo bana batu ya talako. So yo zotala boya talaka. So yo tale alongole longi. Suspect. Baze bele. Soko zolo baze expliquer batu. Yo la tala nengo zo batu. So yo tale. Abeti ka. Soko zolo bazo sa soko otala nga boni batu batima batuna. Problème. Nga batuna. Te, na ota te mutu anga mabe. Soit ta zola so flèche, soit ta zo pena bien, azo malobo azo c'est diabolique. C'est pas bon. On m'a contemplé bondeni. Mais comment on a talo posa bien l'okuta. Ah on talo osa bien. Osa bien place ni na otale là. Kasi na otalo po bien. Muta bien batala ke defo. Muta tala muninga defo so azabeza mutu alula kai. Alula ke bolinga na kati. Parce que moninga ndé. On est no moninga yoka ba réponse. Ça va monsieur ya moi. Ah bien no moninga. Kasi po se sauver mais yende utamande otala. Nga tanga na tungile liso. C'est autre là, on comprend ma Cynthia. Ouais. Il faut discerner. Batubazangi discernement. Pasteur Moga Lokuta yé, escroc aventurier yé, prophète Mogo boy. Oh docteur Mogo ayé albino na on luko libala. Yo possédé pour yo kikaka monini libala. Bozo kata ko discerner. C'est parmi les 9 dons spirituels dans le livre de 1 Corinthiens 12 à partir du 10e verset. 1 Corinthiens 12 na 10e. Na bandeli 1 Corinthiens 12 na 10e ba commis le discernement des esprits c'est très important et c'est le comme pasteur Béré ba nangote. Pour ça la délivrance bien, il faut discerner esprit les ana mutu. OK. Pour ba la mobali, mibali, batu muso ba sala que ça péché te. A ça la mobali fixité. Atambola badira balinga gai ali bona tala nanango on na ko ndima oloki me pas passer nana mibale te loba nana mibale misatu ba proposa kanga mais na lingi nzambe ala kisanga ya malamu pona zo kaka moko eza péché te mais sikoyo tango koye pas pasteur alobi pasteur amutu tout comme père et qu'on chaper pour avoir confiance à grâce n'a été à quoi tâtonner mais yo moko comment na niveau ko discerner avant même passer à loba ce qui parle loba qui bo solo yo peut discerner ya on mona mutu musu tant passer lobi passer quand on lobi et ça la mabongo passer quand on le ponga mo pe na mona kibu yo peut comment niveau discerner on tali même ali misa to bandi ko discerner oh yo boy tant on senga discernement nzambe a ko pesa yo Saint-Esprit a ko accompagner au ko discerner mama bo discerner na nazana yo discerner likambo ezoli kana foi na yo. Pourquoi maman Bokilo Sokaye a accueilli problème ebimaka? Pourquoi papa Bokilo Sokaye a accueilli problème ebimaka? Pour nani ni soki bozui mopa ya uti Kishasa ye na poto bien na poto ye na Kishasa ye na Afrique problème ebimana ndako. Une fois que so bofandi si muto ndako na bino makamuto ndako esa nini et baby il faut discerner. Pourquoi mobolo banda na koma ko bimana ye na koma ko bela bo. Poni na koma na ba infection trop banda na bana te tant son asimba ke loko moka microbe te discerne. Prie. Pour nani banda na koma na mwasi oyo ba faire nanga tout et bloquer. Pour muto comme niveau il faut d'abord oser ta vie de prière. Il faut discernement, il faut chercher à discerner qu'est-ce qui se passe dans ta vie. Ouais. Tu auras la réponse. Amen. Discernement là ba chrétien ezati. Amen. Ba discernement ba discernement tambon. Ba discernement ni. Tambon. Wana ba simela okisi. Donc bango na bato bayibaka bato na ba poche bazoka kisi place moko omoni baso bayibaka mobala na mbongo bakende ko so kisi wana place mona bakachomona obika chomona na soili muta chomonaka wa yibaka mbongo na poche bata ba de do na kini to benga bango omoni bato bayibaka bato na kishasa sana mutu so na mbongo na poche tuti yo bwisani ekei bon bazoka kisi place mona ba fio mona kitoko wana bayibaka ke mobayo ala la bazoka kisi place moko d'ailleurs kuto ba benga na même morale noko boni bien
bino on a ndenge bien bongo bino to yaya somo mikolo na otimba ata oza na 30 000 na moni yo donc ba eloko moko donc aso discerner mabe mais ba discerner bolamu te beaucoup na niveau ko discerner senga discernement na relation comment en avoir et senga ba prière ba jeûne au côté pena jeûne ata jour moko ata 3 jours bina nzambe jeûne na koti eza ko zo musala te mais ba don ba grâce et sanine et bima ba comment te que ba don spirituel ça ka pona ba pasteur 1 Corinthiens 12 à partir à 4 kokita. Et ça 9 dons spirituels. Prophétie na kati par la langue, diversité de la interprétation. Olali na ndoto. Pasteur na loti yo moko pe comment na niveau ko interpréter. Tant na lobby au balisi yango parce que prophétie moko bien té. Tant prophétie témoignage bimi na batumi balemi sato. Et ça confirmation c'est que ou te pas nzambe yo moko zala capable ko banda ko discerner bandoto na yo. Vraiment. Ko interpréter bandoto. Tant pasteur aroya jano a lobby on comprend que c'est Dieu qui a parlé. Amen. Moto Nzambe to comme okena biso vraiment na suka avant o ta la caméra o solana bato nyonso balandi biso lelo to lobaki to sola kino na likambu ya prophétie et puis bandoto to lobelaki ba otiko kunda kutu mwana mwasi yango pe ya son âme ya théâtre oui bakunda ki déjà wa botaki wa ku faire na passe wa botande bakundi mais mélodie et aki lobby et otaki braza mais kota la mowe ipenda na kati ya cercueil na ne ba uti na ye na beach nzoto mabele pamba na ore pena douleur na qui passe pour na mwana tiki et surtout pour la famille na ye pour batinyo ba na matanga ezana okana msu na ke na kaka pour mélodie akufi mais famille na ye nde kotika na pasi oki ko batisa lisusu sete nini na komona tolobi liwanyo sesa ya nzambe mais nyoso pete za ya nzambe mususu o batu bango mwa koma ko sala ngo précipitation ko ko banini pona bawo batikali biso to tikali na mokili na o biso to tikali to retenir bilo mibale et loko ya liboso na lobaki sur le sang parce que la femme a un problème avec perte ya makila makila c'est ko sila na bosani parce que saint esprit zuni singa ngosiko azana mélodie azana problème avec makila alors yango na lobaki bato bazé levé muto asala musala moko songolo pakala bokanisaka pe nzambe amen bochaka pe mabondeli soki likambo yindi bato baperde ka contrôle bon nzambe bakomi kokanisa makambo mususu tokende boy to simbawa to kota boy or solution ya makambo tu eutaka kaka na nzambe amen comment mutu mukolo ko belo sila makila soki déjà moni mutu akomo sila makila zaka mauvais signe na aja mukolo na mwana muke ça peut passer oui pas de problème mais na mukolo et comme rada mabe ce que muta komi mukolo a comme si la makila mabe tout ça et un monde ya ténèbres de basisaka makila bato bazomela mikolo loko ne komi makasi bato bakomi kobela osala ba perte ya sang or mutu soko so perdre sang bino basi ba malao ka fibon miom soki makila saignement eza à tout moment automatiquement osala hémorragie et entraînera mutu na nini na liwa. Tout ça c'est le diable. Il faut que telemela yango. Il faut que bondela. Maman Cynthia batu bakende ke église mais batu basambela rati. Vie de prière. Mutu yemo ko ta vie de prière. Yo moko na. Et ça passe maman Cynthia. Ndenge yo sala ka papa yaka to bondeli papa. Na ndenge yo bondela ka makasi bo to bonde na ndako epana to prier. Ah maman epesa mela batu tuté. Bantu ba kominde obenge batu na ndako bo kaboli champagne. Obenge batu na ndako bo meli mo verre bo tongi. O futele mutu transport ya kamba yo moko témoigner makambo to na bisaka wana. Donc muta futi transport ba ko tonga. Voilà batu ba makasi. Ce ko yebisanga au jour de la détresse. Bible pesa raté. Faut pasteur pas cause empêcher mo fungoli somo nyati. Mais bazama kasa osomba bok. Bazama kasa osomba bok et puis bazama kasa ko critiquer basana nzambe. Bazama kasa ko bokisa makambo na nzambe. Mais jour likambe koleli akomi ko luka nzambe. Nzambe lobi soki yo bwaki nga pelo sani. Na robo. OK. Soki yo pousse premier nga pelo sani. Na repoussana. Siko yo attitude ni nous allons pas nzambe. O bwaka ye to popusana. Eza passe payer mawa. Na bato ba théâtre nyonso ba tia sérieux pe discipline. Po tote ko loba yango. Baluki na nzambe moko na moko luki na nzambe pour sacrifice et ana sacrifice moko nzamba révélanga moko na olobango na ba artiste nga na lobare loro moko je sais omoni biso tango to okola papa na biso na olobelo ko bato ba comprendre papa na biso azalaki soki ba ile invitation réunion oh boy nyoso tutende abanda ko kende mon père refusait. Maman le bien abi non mpo kende na le bien na mboka na abi na okende te na fandi maman maman ko discuter te mais ba c'est le ta papa bin kende na no na banzala mikolo ta musoko so connaît quelle connexion
Donc, ça, c'est ouverture. Quelle ouverture? Donc, moi, nani, branche, na qui on est? Branchement. Quel branchement? Il y a prise. Oui. T'as là. Bon, continue à circuit tout est né bakendeke. Invitation tout est né bakendeke. Invitation mususu ba benga bino. Nzoka ba sala bino ba cérémonie spirituelle. Bokoma ko kufa moko. Na lobi na ngam ko mukoza na ufungola ngo. Oui. Na lobi na likamba solo. Et puis bata ba théâtre zana mutu moko akoyambolaka akobongwa maka akoloba makambu nyonso ba vérité. Na sala. Ngai kutu kakate. Ba sala ka biso bona kendeke place mo boye likambo bimaka boye. Eko bimana kishasa po ba okufa. Baza bana batu eza milimo ya batu ya mokolo alors eloko moko te kotira la kobata masa ebima yana ndeko moko afrapaka bango mais batelemelaka ye mpe likambo ngo eleka saisa ya sala lokola okotela ye saisa alobaka très bien Duchesse oui Duchesse aloba likambo ngo bato bati bazwa te botelemela Duchesse balati mwana batu or mwana wana nzambe na utilisa ye azalaki nde un peu faible frère mokoto okutana koyeba akoloba nayebi papa Janoa na rappeler pour nayebi ka partant de la biso mo Mirel le kunda azana poto que je salue en passant le kunda Miralo nzama pambola Duchesse aloba likambo solo eza nzamba tushaka mwana na loba loko na chaka mena munote le frère là Duchesse c'était Dieu so tant en lobby batelemi bademo animé na esprit mabe mama Cynthia ndekono auza ndekono na makila mais na molimo wa bande côté azana par na ya mulimo ouais yepe bola nanga bakoza bandeko basikaka na théâtre mais na mulimo ba elo mote tango Duchesse atelemeli bango to babandi ko fâcher atanga ka ne kombo ya moto te aloba ko nza c'était Dieu ya moni frappe koti nande ko prophète na nzambe wa kende po pasteur nani de la foi c'était Dieu nzamba lobeli de la foi batelemeli nzamba leki kake pande ko la bango muta théâtre alobeli bango na muloka Duchesse batelemeli siko où en sommes nous Mama Cynthia lisumu okobeta ngobo mais conséquence e frappe ka côté lingi OK lisumu vina biso mabeto tambola ka otamboli via mabe mais conséquence kolando un jour et bi place ni ko simbela mutu mususu azala ko boma bato abomaka bato mais conséquence nayi tamuso abotaka te abongaka te abela liboma akoma koloba solo na nzoto bana botaka bakufaka kaka ozo comprendre babomi ete mais conséquence ya makambo ya salaka elandi tant lobby bongo baleki ba intimider a changer la vie non oh papa ça c'est aleki abi non au solo ba ko lobby oh c'est ça oh Monique bobo c'est que ça et ça y est j'ai aimé ça c'était Dieu avait parlé dans la bouche de ses frères dans le bango butu moy ceux qui bata théâtre ba bongo mité mais na butu mo ko loba tout ndo moni mawa ezokota tout a loba e bele ko tu bomo na théâtre mais makaba porte à porte miso ba na kati e bele bozolo ba boy mais ba kota ba place bele ba wana kutanga na moko ba jeona kutunga mutu elanga ngope oyelinga na loka tolo na sikaboleki oye kabo oleki ba bonga mande merci prophète Jano caméra yangwana prière bon. Et puis awa tozolo bela mingi je voulais parler sur la prière pour conclure nazo kata sur la prière ouais. Et puis na kolobelo komoko l'égoïsme dans la prière Mama Cynthia prière yeso lobi botika ko sambela te yeso lobi na mukanda Luc 18 à partir à 1:18 à PCDCC abi batu ba continuer à prier abi il faut toujours prier et ne point se relâcher il faut toujours prier pourquoi parce que l'ICC ça peut ça lobi moi si moi soit ko déranger juge unique papa ko lobele mikolo nyonso kaka eloko d'accord na bandeli koloba na oloba ka muke na kati yango azoke ne ko déranger juge kana même parole na ko loba parole e ko sala pesa ngambongo pianga mbongo emso ya mwana pesa ngamwana na botaka te pesa ngamwana asali bane na bane pesa ngamwana asali un mois apriaka eloko moko wana baninga ta ba priaka nzambe pesa ngambo nzambe sala ngambo mais maman na kana eloko kataka likamunanga bible lobi juge wana unique mutalobi ngo za Yesu ngate Yesu nzambe abi juge unique alobi na peseka solution pour comme ko importuner ça veut dire olembi mutu akomi ko fatiguer yo akomi ko déranger yo et comme le la dérangement alors à fatiguer dérangement na yo aza obligé pe sonini solution pour dérangement wana aussi là et ana batemusu na vie nzamba ko répondre au te pour gêner
Dieu ne va pas te répondre parce que au côté ba gêne est belé. Dieu ne va pas te répondre parce que l'électricité en bas prière. Dieu ne va pas te répondre parce que tu as donné des semences. Mais Dieu va te répondre parce que prière na yo, na minute na oloba, et comme dérangement na mato ya nzambe. Il va pas te répondre parce que c'est ton temps. Même si tu as na yo ko quitter. Mais comme prière na yo ya chaque jour comme dérangement na mato ya nzambe. Et comme le quoi qu'on continue, nzamba so peso solution. Amen. Et puis Yesu na lobi, abi mukondi yoka Yesu lobi, mutu wana siko akomona ngo comme le quoi qu'on continue. D'où pour se débarrasser de maman à opérer solution. Naza na besoin mutu moko olemba ki na prière telema ko ba ko prier. Et comme apenda le rôle la déranger même pas na nzambe. Na ebi ke o na position moko faible. O wa pinza mako pambolote. Na ebi ke na minute oyo o na position moko faible par rapport au keneki so église te. Na ebi ke na minute oyo ta na yo ya ko pambola ma et ko quitter. Mais à cause d'insistance na yo na prière nzamba o pambola yo. Insiste dans la prière. C'est Jésus-Christ qui a dit insiste. On doit insister toujours quand tu es en prière. Tu dois insister pour que Dieu te bénisse. Yango na ngina senga na bandeko. Kotika prière te. Tangala mukanda Luc 18 1 à 18 nzama zo senga to insister na mabondeli et kozala bien. Kota prière na prophète Jano bato ba sala nga prière miko nzama pambola bino. Bo insister kaka. To prier nzama opé solution. Bien que ce n'est pas encore le temps, nzama zo pambola yo na kena prière égoïsme. Ne soyez pas égoïsme dans ta prière. Ça veut dire quoi? Une prière peut être exaucée sans me la rappeler pour nabat. Mouta sans me la mingi pour na yemo konza mapesa kete. Ne sois pas égoïste dans la prière. Ça veut pesa ngai prière bongo ezala ka efficacité te. Mais prière bien au côté bono sans me la même pour na famille na yo, ba parents na yo, bande kono. Ata mo bala na beta comme ba ko prier pour na ye. Tant mo bonne pour na batu mususu prière ne comme efficace nzama pambola yo. Plus si tu pries pour les gens, intercession ça veut dire quoi? Prier en faveur d'eux. Pleurer en faveur d'eux. Mais batuma comment be égoïste na prière. Ya wana bomo le côté wa des secrets et révélations. Yesu nzamba luki Adam. Albi Adam où es-tu? Amoni a longwe na borne. Oya tchela ki bango. Ba lié mbuma. Ba bibi na place ya tchaki bango. Ba tikali bolumu ba bibi nzamba tuni Adam où es-tu? Elingi ola kisa. Aiki na souci pas aki na kubolingo. Ya koloba place na tchaki ozawana te. Chana zoyo na zongisa yo. Place na tchakio. Et ça signe nini? Et signe bolingo, signe intercession pour na batu misusu. Place tchaki mutuana zata comme na vie a nyamu nyamu. Prier pour na ye, prier pour les autres. Azua longoli bango place va limiter ba déborder ki na ba borne ba tchele bango. Azongi si bango na jardin, place ya tchaki bango. Tozo attend, ya robonde pour na ba famille, prière na yo ko ça efficace. Est-ce que ça na batu babonde pour na mboka? Je dis oui. Est-ce que babonde pour na centre ville ya Kinshasa? Place aux anapotes, bon de la peau dans na quartier. Est-ce que bon de la malade? Il y a des gens qui font des sacrifices. On dit Seigneur, le long à la lité boutou, mon mana prend un pont à bateau, ça va sacrifice, ça va via bateau. Au bas l'exaga bateau na bopito. Moutakoti comment koufi. Liwa ou outa la maboko bateau. Ngai nza mena télé melango. Plus tu pries pour les autres, plus nza me pas au salaire kamonayo. Bateau ba comme égoïste. Wana ndeko moko makambo esimbate. Au bon de la peau na été. Zoata prier pour na yepe nzambe akopambola yo. Toke na prière, la prière, tolobi na prophétie. Prophétie tolobaki na sinepsa kibino déjà bato ba sepela nango prophétie et yaka ko négliger prophétie te ezelo que zotalisa yo nzela ne koleka roi Josaphat azaki na besoin prophétie nzamba pesa ki directive yaka na nzela prophétie tika nzamba pambola mutu nyonso alandi émission oyo na édifier yo kimia na nkolo ezala likolo na yo soko zui message luka basala nzambe ba discerner pe ba kopesela yo nzamba pambola biso maladie nyonso eza na nzoto na yo ezo disparaître na kombo na Yesu. Problème oyo za nango prophète Jana zoloba. Problème oyo faneli yo na recommanda ko na maboko na nzambe. Bible zoloba roi Josaphat zoloba balobi tala bato ba ko boto la biso héritage 2 Chroniques 20:20. Alors nous n'avons aucune force 1 de 2, nous ne savons que faire. De 3, nos yeux sont tournés vers toi. Nzambe, na minito na oloba. Et ana batu misusu ayebelo ko salate. Moi si akenda, mobali akenda. Ayebini na ko salate ba katele limite komona moi si te komona bana te komona mutute. Mais nkolo na zi problème na tika na maboko na yo. Kota likamuna ye. Bundela bango. Nzamba lobi tu n'as rien à combattre dans cette affaire. Garde seulement silence. Moi je combattrai pour toi. Laisse que Dieu combatte ta place. Pendant que je parle, Dieu me dit abundela ba te bele na moni ba na passe na mitema. Tika nkola kota likamuna yo. Abundela yo pe apesa yo longa. Recommande ton sort à l'Éternel et mets à lui ta confiance, il agira. Que Dieu agit dans ta vie. Que Dieu agit
pour na likambo yo na mwasi na yo bozongana, que Dieu agit pour na maladie efana ki na nzoto na yo o e dérange ka yo elimwa, que Dieu agit pour na musala yo lukata mulai ozo yango, que Dieu agit mukanda eya, que Dieu agit ozo musala nzamba pambola yo. Alléluia. Na 24 nyonso komina Kinshasa o se retrouver nzamba personne ndako kofanda a peso garantie dans le nom puissant de Jésus. Nazo tatola na kondima maladi nyonso ya mabe efana ki na bavia batu lelo esili pe mutu alandi message a su guérison place à ça, a su guérison place à ça, a telemi oh Jésus abiki au nom puissant de Jésus Christ qui mène nzambe ezala na bino. Amen. Amen. Prophète Jano, merci pour la disponibilité, merci maman Cynthia. Nakobi qui sa milimo o ezali éparpillé. Bateau bazan na bopito, bazan a besoin vraiment il y a du banzambe koleka na capage télévision en tout cas. Oui. Ezali bénédiction pour na bateau ebele. Merci. Et nzambe apambola yo, apambola groupe na yo, apambola bateau ozo intercéder pour na bango yo kutola la rater 2h 1h 3h en tout cas ouais. Pour la sous 5 € prier sous. C'est ça. En tout cas, on s'appelle la prédication, on a besoin de prière, les sous koleka pour na bana, pour na yo mo, pour na mariage, na yo pour na nini, o apprécier émission, on a le bara plus ngaité. Nzambe numéro na ezawana afuta rapé transport azarapé na besoin de crédit tant bozo benga face na méga po ya mbabino. C'est ça le problème. Merci en tout cas pour soutenir yé membre ya Capage télévision en tout cas bo bengi ba soutien na binope et que ça là vraiment bien et biso to li kitunga te mais yé bakara ke ndoma pe azali pe mutu azape na besoin de carburant surtout benga au carburant kolia moi shawarma moi nini avant ya a énergie nzambe apambola ba o akosala bongo et kozonga sous son triple nzambe apambola bino to kutani prochainement na numéro ya sika o ya zala mato ya koyoka ayoka voilà to longoli ya mabebi so to zoaka ya bien ya mabele karaté bien dans suka. Merci, bye, à la prochaine, au revoir. Soyez bénis. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint débène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau, tout en la gardant éclatante et uniforme. Rude Beauté a eu les sous Cynthia Capage Outko Sokola, apakola kaba gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyonso balingi tena bango ezala kaka lokola mwindu yango gamme oyo. Ata bébé en pakolango olingi tena yo ekitate e matate ozaloka mwindu kitoko e o éclaircir poto na yo oye a gamme oyo mafuta na biso yango ne mikolo na to pakola oyo eza na base ya papaye savon na biso eza base ya papaye mafuta na biso pe kitoko ba o balingaka monoko na bango koma na kwa mwa rose bokomi kosisa te biso da mpona kobebisa monoko te Rude Beauté ayebi biso oyo acné sérum oil et ça pour la bateau bazamo longi kota ba buto ezo sakano makasi za na poto za na Afrique buto elingi elongi mafuta oil solution Rude Beauté a chez biso ya mo so au mona ke batache moko esalinga ya mwindi Rita tindeli ngai mai oil ezali vraiment naturel et kopé bisayote et ko sala allergique donc nyonso eza naturel omoni ça Rude Beauté au sala pizza ba produit ya kitoko oil batamo na kati ya mafuta soso pa kona mafuta oyo ozwi sérum nango kotie na kati eza na inconvénience mote oyo ata bébé ya opakola nazo recommander bino ba gamme ya Rude Beauté bozala vraiment déçu te au voyager te place à moi te place à malili en tout cas ba gamme ya Rude Beauté et etika okaka date donc conseiller bino bozala kaka toujours fidèle na Rude ndeti na bongo na poso na ngebe barate bosepela na poso na mikolo na tingani ka na Rude Beauté umela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Rude Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, les sacs, les chaussures,
autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.